Capage TV. Mais na kamwe ata warrior moko ta fingi nga. Ezali kaka mbuta tolingako mingi mais fallait alobi bongo te rectifier. Muso mona ah mbuta ah ndikano tina noko te alobaki ne bongo te rectifier. Alobaki boye. En fait nga nalobaki ke Fally a privilégier pe Ninho. Mais ye alobaki te ka privilégier Ninho, a privilégier bango mibale. Mais nga sikoyo nasalaki nde choix. Nalobaki oleke to opte pour bango mibale, lokola Ninho azwa déjà ba ba nini ebele, tozwa biso Innoss. Voilà. Bango sikoyo bamona neti nalobaki ke Fally alobaki aponi ne kaka Ninho. Bon, na s'excuser, en tout cas, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Nakobunda na nombre ya bato te. Je m'excuse à travers l'émission nalobela ye mpe kaka makambo yango, bolimbisanga vraiment. Donc, soki fanatique asala reproche ya boye na elenge kosenga bolimbisi. Maintenant, soki fanatique azofinga yo ba mama na yo neti mama na yo akufa ye na 2001 atofingi banda sikoyo ti na Tour Eiffel. Donc oyo wana pasi te posa kufa na ye. Neti ba Fally boye po na nga asotaka biloko wana ndenge activa kimumpe po mikolo pena azwi na ya Fabregas ekomi ya ye. Donc kimumpe na kakipanka kokolo na ye il faut esala akipaka na yango te lokola bayeke atalaka yango rare abeta nango kara eza nango mabe te. Moto oyo azosala bad news mpo na ye, moto yango ayebi cause nango lokola ye moko areconnaître ke baliaka na nsima na ye alesaka te mpo motu tuta oloba na tine le western bato biso baliaka na ndenge na bango eza problème. Ok. Brico Fashion, boutique en ligne des vêtements et accessoires en pagne. Brico Fashion crée des pièces à la fois chic et uniques, toujours au plus près des tendances. T-shirt en pagne, sac personnalisé, jeans avec pagne, bombers pour cérémonie, chapeau, sandales, nœuds, colliers et autres accessoires. Chaque modèle est confectionné avec soin pour un résultat original. Envie d'ajouter une touche de pagne à votre intérieur? Notre sélection de créations unique rehaussera votre déco. Merci en tout cas na designer oyo pe asali biso ba plateau ozomona ke to décorer yango maputa. Chez Brico Fashion, kitoko nde liputa. Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Yesu yo mokeli na nyonso. Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Yesu we. Yesu yo mokeli na nyonso. Capage Télévision, bienvenue chez nous. Chez nous, oui, chez nous, chez vous. Chez nous et chez vous. Donc, nous sommes au Pona. Oh, c'est pas non, Zukaka. Et merci. Bonne fête. Il y a les pandas. Tout le monde a un Bonne fête, il y a les pandas. Babi, 60 ans. Toi, la liberté. Toi, toi, la liberté. Bon, on a un coup de mbuta. Ah, il y a l'ingana, il y a mambwana, il y a zana, il y a politique. Ce qui a ça, il y a l'ingana, il y a terrain, on a, on a bombardé ma casse. Bon, on a quelqu'un ma peau, il y a koka yango, mais ngana koka yango. En tout cas, bon, ça là est fort. Kobanza na papa mokonzi ti na biso moko bana mboka tosala effort tosfetaka yango neti lelo tofete na biso te toyebi kaka ke 60 ans corona toyebi te soki ya nini toyebi na biso te soki donc toza vraiment perdu hein. Bonne fête Mbuta Likasu et puis merci na balandi ya Capage Télévision Mbuta de Mbuta Télé. Merci mais short yango esali bien hein, na biloko totieli yo Ah awa. bon, ah, Ya merci Brico vraiment, Fashion. Tante. Popo moni plateau na Cynthia du jour au jour ata na forcé te. Ata na luki polo couleur ya soyi ezo simbaka. Suka. Donc félicitations vraiment de plus pour na Merci. kolimba te. Merci. Faut tout le temps na féliciter. Pour nazomona pe ba changement du jour au jour ezo Vraiment, bakisa maraka. Donc, vraiment. en tout cas félicitations oyo eza ndako na biso. Vraiment. Tango déjà maman azosala makambo ya boye, faut tout le temps to félicitaka. Merci. Donc bonne fête na Régis Mbanza le mystérieux, la force tranquille de Toronto, place aux arts. Bandeko tout baza na Canada, na mona kutu vidéo mo batindela nga na Cynthia. Bana ya Montréal bazo célébrer ndenge déconfinement ekoti, ndenge baza bazobimabima moi, tout ça. Donc Régis Mbanza le mystérieux, toa mpe na besoin baimage ya Toronto, botindela biso. Bato to ya côté boza, bato basuisse, bafrance wana, côté ya Judith Masia, petite sœur ya Jésus, Judith Masia mpe namonaki na parc nani, na parc ozoyambaka bato bazwa kolia. Bana tout ça. Bacache-nez. Oui, bana. Faut bacache-nez. obetela Bien que ngo sete, hein. bamisusu bazomonaka, oyebi ke cache-nez mpe étouffement, surtout na bamoi Étouffement, mais fo makasi. ezala kaka mpaka. Voilà, donc félicitations na ndenge bozomibatela, bien que bozobima, bozo Château Rouge bo tobetela yango sete premier jour, botinela biso video epa Mbuta Lombi, tosepelaki ndenge bosali retrouvaille na bandeko, parce que nde tozalaka mpe na diaspora, eza famille monene. Makasi. Yango ntango napesaka bandeko nanga bainternaute bambota trop, na insistaka toujours que notre famille, donc ma famille, la famille de Cynthia, donc famille na biso mpenza. Donc toza bomoko partout bozali. Tolongola na okanda, tofete nanu, tocélébre nanu 60e anniversaire na biso. Nayebi te soki mwana yango azalaka kisimbi to mpena ndenge nini, mpo namoni 60 ans, mais avancement pene eza comme tel te. Te, eza nde te. Avancement comme tel te, moi. Te, eza nde te. Ntango baréalisation ya mike Neti nini? esalami. Saut de mouton. Eh, pardon, totika kaka. Ah, voilà. Pardon. Donc mpona Axel nga na yo totamboli, yoko totamboli koleka nga. Wapi? Mais nga nao tobi tosala mpe Bamboka. moko donc voilà. Yo mpo tambola. Bara. Donc so tobi na po wana ke toza na mwa te, totika mwa eza te. Axel Suka na Toya. linzanza. Ozomona fraîcheur ya Cité du Fleuve, Kapashi mikolo. Partenaire Cité du logique. Fleuve, donc nayebisi yo kuna bafutaka 3000 $ par mois. Suka ina. Donc yaki kovanda ne kuna, nayebi te bangambo boye. Est ce que jo akozwa ata nex ya 1000 te? Jo bakopesa ba nex ya 1000, abari nini tafuti, mais are quelque part na barumbu wana. Somo. Se teke na yango na poche 3 ezokende na loyer. Te, jo lokwa natutaki ye déjà, Francis Mamvimpi ya géré mambo bafilme banini banini. Te, Francis Mavimpi aza faux esprit, moto a vitesse ya ndenge wana na namona te. Ya kosakana Donc, te. Aussitôt dit, aussitôt fait. Donc Axel ye alobaka na fier, mpo omoni baaxel, Axel Ntoya les jeunes millionnaires, lokola komona ezalaka na Forbes, aforsaka koloba te. Mbuta, le matin a été melati wana ntango français azolobaka mbuta eye déjà tui. Non, en tout cas, bonne fête de l'indépendance na bino. Tu baya Lisa Chamos, bien koza na ngambo ya Congo, sœur jumelle na biso, mais ozalaka de cœur na biso ya Lisa Chamos. Donc joyeux anniversaire ya po joyeux anniversaire eza ya bacongolais tout. Donc napesi bino tout, tout, tout bajoyeux, batrésor ya bakendi sono boss complet. Napesi yo bajoyeux anniversaire ya indépendance. Padu mpeti moto na Nzambe. Donc olobaki plateau oyo yo il faut konogir yango na bapasteur oyo bayaka d'habitude te, na bapasteur oyo baza na bango bainkoni na biso, mais yo oza inkoni te. Vraiment. Donc, Et puis pasta afungwamaka ata na matanga. Eh, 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 Ya, asomo. ayaka. Asofa ja toki otala na matanga, fo lo obima ozoka na soni ndeti oyo bapasta kopesanga te mpo oza na matanga. Mais Et puis mo eliko cash. Ya kosa te wana ndefe ako badéconfine yango yaka na boulevard. Somo. Somo. Ya Willi Mandala Yakuza 3500 esprit. La semence. La sémence, en tout cas ya Willi na Nairobi, depuis Nairobi nayebi kala tozoya. Donc vraiment on est ensemble avec vous. Nayebi ke boza na Nairobi, bocélébrer mpe anniversaire ya mboka kuna ya Willi. Et puis Eric Mandala, nayebi ke na Dubai océlébrer encore. Yo ozala allergique na makambo ya bafête, donc nayebi ke eleka nango très bien. Eric Mandala, l'homme aux 300 billets de Paris La Défense Arena ya Koffi Olomide. Donc tala bapele nazozwa awa, on dirait nga inspecteur ya kopona bato bakokota concert. Erik Mandala alukeli nga makambo, mais eza rien, naza mondimi na kondima kaka. Amen. Vraiment, ba gros bisous na Guru Gang. Ouais, kala te Guru Gang, awa petit wana na biso, ouais. Privé et ça va quoi, masolo ezokende bien. Vraiment okanga na kisi, Guru Gang okanga na kisi to ndenge napeselako baactualité nango boye ndenge nini, vraiment nayebi te hein. Artiste. Eh, on a parlé pena ya kosakana te. Vraiment. Et merci na salon Ferge Ferre, babi Fabrice aza wana, bomonaka batouche basuki neti kaka na Nollywood quoi. Donc toleki kuna na Nollywood, tokende yango donc. Toke soki wapi nayebi te, mais basuki mpena bobongama mpo Fabrice aza wana. Fergi, merci. Salon fond déconfinement, salon Fergi eza déjà ya kofongwama. Et merci na Brico Deco oyo azosunga biso. Kasi boutique bachemise ezoya. Franchement, faut mona décor, faut mona couleur. En tout cas, bolimbisa biso so tobandi na mwa biloko ya boye mpo eza fête ya 30 juin, fête ya indépendance. No, biso mpe toza na indépendance na biso na plateau. Esprit ya contrôle oyo mbuta lobi babanda kaka. Bino kaka soki ezalaki yo olinga koboya elike bakengo bavoiture ebele, aza bien. Alobi zela susu avant mercredi, azoki jeudi awa. Nga me ngai nayebisi me Sinti azopese etalaka Cité du Fleuve, comprendre kaka oza mokolo. Bavoiture ebele bampaka na biso te, bampaka fo babimaka ndeti mpe boye divers to na 61 indépendance te. So ezalaka to ezalaka te, biso mpo presse toyebi ke en tout cas on dirait eza nano te. Bon, nazo éviter kaka mpo mbuta alingaka mwa mboka te. Et voilà quoi, mbuta Likasu, Grammy, hein? Oyebi ke Barna Boy Oh, te, Grammy ta. BET, BET, pardon. Lokwa tobi bakambo ya Grammy comme explication avant toya na wana. Béni le Visionnaire, ngai bato ti Basambi. Nayebi kermesse, bato banda okota moko moko o ndenge bafille akini bana danse yoko moko ndazo nabomi nde mutu na bastress nanga na ye mesana nasali su. Siko nde bakangi bango mpe na bongo, ekozwa combien de jours ou bien combien de mois, ou bien bafuta na bango kaka baamende, babimi peut-être? Te, wana baamende, wana baamende. Bon, wana eza mpe eza peut-être désobéissance na liloba ya chef de l'État. Wana baamende. Donc c'est ça, nayebi te, mais en tout cas 289 personnes arrêtées. Sobre le 26 na le 27. Dans le 26 na le 20 soirée wana. Et puis 109, déjà 109 femmes et 180 hommes. Toyebaka ke basi moto balekaka mibali ebele. Bomikosa. Jour wana mibali baduke basi ebele. Nde bomikosa. De 109 femmes baye kobenda biberon. Somo. Et puis 180 hommes baye kocontempler. Non, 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 non. Et puis minoko awa. Ya osakana te. Totalaka image. Vraiment, tozala image wana, totala et puis tozonga nsima po 60 ans indépendance tokende ngo kaka boye vraiment. En tout cas. Incroyable mais vrai, pendant la période de l'état d'urgence sanitaire, l'espace Béni le Visionnaire dans la commune de Kassavubu a organisé une kermesse. Plusieurs centaines de personnes se sont retrouvées dans ces lieux d'ambiance pour manger, boire et danser, faisant ainsi fi des mesures barrières. Tout s'est passé dans la nuit du 26 au 27 juin dernier. Et c'est pour faire respecter les mesures prises par le président de la République et relayées par le gouverneur de Kinshasa que les services du commissariat provincial de la police ont mené cette opération spéciale. Les hommes du général Silvano Kassongo ont interpellé 289 personnes, dont 109 femmes et 180 hommes. Encore sous l'effet de l'alcool, ces jeunes dames semblent ne pas saisir le danger auquel elles ont été exposées. Nazalaki omela bastress eleki na ndako, naomela bière na ngai, nabomi mutu te, nayibi mpe te, mais oui, toa bacriminel te, touti komela bière. La police en appelle au sens du patriotisme des Kinois pour combattre la pandémie du coronavirus. Les récalcitrants ne s'en prendront qu'à eux-mêmes. La sécurité est une affaire de tous. Hormis les personnes interpellées, les appareils musicaux et les chaises plastiques ainsi que d'autres objets utilisés par Béni le Visionnaire ont été saisis par la police. Merci en tout cas, totali ba image wana, mbuta. Surtout femme wana alataki trailing ya rouge. Décision wapi? Nayebi so azalaki na cache-nez te. Donc ana 3 infra, ye azata na 4. Te, bango bakasi beauté na bango ekotela bango. Non, loi, la loi c'est la loi. Soki mibeko epesami, bien que tozosala basystème ya nini, ya nini, ya levier, donc milangi na se, tozobeta oka système ya levier, mais totosa mpe mboka eza na mibeko. Mais soif nda komela, en tout cas nayebi te soki bapekisi mpe komela te. Bapekisi nde attroupement, bapekisi nde attroupement, bapekisi nde banombre ya bato ezala nde tozalaka serré wana, tout ça. Mais bon, Na Europe se elongwe nango. Awa tozozela nini vraiment? Vraiment. Elongwa na moke moke po tetitesse air moko mpe elekaka po ata soki balobi bazosala te. Mais merci, parce que Gomba ngo mpe tokanisa lokola so bafungoli, ekozala plein embouteillage, eh kakipaka kokolo. Ah bon? Population esali yango. Ah bon? Ah! Donc tokokenda bango te. Nayebisi yo. Bana courage ya kobeta tour na Gombe. Eza te, esili, esili. Courage kuta eza nango te. Et puis bato baza makambo na Gombe, bazwi siko conscience ke faut bapanza g baentreprise mosusu, faut ekotakota mpe ya bacité. Voilà, nde ezalaka ya kosakana kutu te. Nayebi te so babiro akuna bafuta ndenge nini. Vraiment. Bato ya babiro, surtout moto, bato bazalazala na babiro na banini, ata badéconfinaki, mais en tout cas makambo vraiment eza vraiment ya kokita. Et puis namoni na coin Itaga wana, bato ya grand marché bapesi bango mpe sous espace wana. Moni place babuka ya bandako, bapesi bango so espace wana. Batya bapandi mwa baplace ebele mpona bato ya zandu, mais zandu yango nde ezongi te. Te, ezongi te. Ezongi te. Bato ono mbuta na na zandu, mbuta na na zandu. Te, seke na commerce o na commerce, place bato batekaka le mosusu, bato bateka na commerce nde on dirait na misu batekaka tekaka, mais na mutu makasi kaka. Voilà, mais ezosala te, grand marché esala te. Ok. Sinti, oyokaki liwa Mamale te? Oui, yango kuna na natuna yo, Mamale na Charlie Baraka. Bon, Charlie Balaka na paix à son âme, c'est notre frère, mais batango euti oleka, ça fait au moins 4 mois ou 5 mois tokutanaka na bawakanda kuna, place wana otourne liboso. Autaki okufela mwana ye. Oui. Ya mokolo nzela yango nde affectaki ye mpenza. Oui, mais namonaki ye bien te. Natunaki ye kutu: "Mon frère, mais nde nini? Naomona santé neti kaka o te wa ndeko na nga na kobombelo te, naa nanga bien, mais bon, eza kaka yoyebi kaka baconjoncture, tout tout tout." Bon, en tout cas on se maladi ando déranger mpenza. On se voit pas, on se voit plus, nayebi te ezalaki nini exactement. Donc vraiment, paix à son âme. Azalaki garçon moko mpe bien, azalaki mpe moto na tembe na ndenge na ye. Donc vraiment, bon, akundamaka malamu. Eza nzela biso tu toloba, toloba te, obatama, obatama te, osala fiere, osala te. Ozala mobimba, ozala ndambo. Ezwa kaka. Vraiment, bo mpona Mamale. Mama lelo na, en tout cas condoléances d'abord na famille biologique na ye et puis na monde sportif ya Congo mobimba, biso bacongolais. En tout cas toza na deuil parce que azalaki vraiment jogo moko malamu mais négligé. Ya kosakana te. Alekisa temps moke kaka na carrière na ye, donc arenia na temps moke. Donc bon, paix à son âme. Mpo ata totie commentaire awa, ezala nango en vain, parce que asali ata ba 20 ans ou 25 ans akembaka na ye, akipaka na bango ye te. Donc alinga bongo tantôt. Commissionnaire na Lemba. Ozomonana, mais moral na ye ezalaki toujours makasi. On dirait na Kini banégligeaka bahéros. Aye, toloba no, toloba, toloba mpena ke bato mpena oyo basalaka mpe la pluie et le bon temps bazalaka toujours négligé soki akomi na bana ye. Cynthia, faut toyekola kaka kobombaka. Oyebisaka ngo mpe trop. Malheur à celui qui se confie à l'homme. Si si. Tobombaka kaka. Omoni kobomba oyo ngai mpena esalanga moral malamu, mpo soki nazalaki na kobomba te to nazalaki na koluka te, à part art, si si mbele nakoma le parmi les trois meilleurs mandés à Kinshasa. Tika boye. Mais parce que na une activité te, ça fait au moins 20 ans. Donc nazobunda mais autrement. Mais bato balingaka nga mpe bazali oyo baencourageaka toujours mbuta, mbuta, mbuta. Omona baya Dede Mupasa, président honorable Dede Mupasa, donc toujours koencourage baya Claude Tembe. Donc omona honorable Dede Mupasa pata caméra na ye te. Bon, ye nako en vouloir ye te parce que nga na en vouloir ye ekomi. Eh, atala kaka nga nakangi mbe boye. Bato loka bakeli Kungiston en direct de Lubumbashi, batikaka nga te. Donc ozosentir que moral ya nango en place, parce que eloko mosusu ezopesa quelque chose po famille et vivre foyer et comprendre te que papa oniokwama. C'est ça. Mais soki toyebi kaka tose confie na bato, na bato na mokili. Eza pasi. Régis Mbanza kuta apesaka baconseil oyo trop mbuta en dehors ya baferme, ndenge ozosala babiloko ya babilanga wana, tout ça, faut otala mpe baferme mosusu. Ngai naza kutu surpris ke na bacolombie wana, nzoka musique na biso eza mpena aimé Colombie, na surtout na surtout na village natal ya nani, ya sœur na biso Shakira. Oh. Chanteuse Shakira oyo aza na succès makasi na États-Unis, village natal na ye na Colombie, mais musique ya Congo yango na yango, yango na yango. Donc ndenge aza wana mpena na faux pas, na faux pas. So oyebisa bino elo ndombola kobina mpo nga naza surpris. Mon frère Régis, vraiment merci pour l'information. Bacongolais ebele bayebaka te, lelo fo bayeba. Nzoka Mbila Bela akenda kobeta kuna, bayamba ye lokwa na Congo. Tika boye. Mais omona kutu te video moko bakolombe mo basala, bayimita nzembo ya Roga, pembede pembedan, hey! Ataki obeta nini au rythme ya vie na biso ya États-Unis. Vie na biso nani, oyo ya guitariste, oui, na nzembo ya Waka Waka, na événement wana esalamaki na Super Bowl. En tout cas ye na Jennifer bamekaki kokotisa sebe na bacongolais na Colombie wana. Kutu eza yango explication te, nga nde nayebaka te ke mpena bayebi mpena baKoffi, bayebi, bayebi baFally, bayebi baartiste ya mboka, bayebi baMbilia Bel, bayebi baTabu Ley, bayebi baWenge. Moto lokwa vie na biso Werrason alingaka bainnovation na kamwe. Kutu ndire ye ayebi nde makambo yango te, mpo soki Wera ayeba makambo wana, mbesi tomona déjà asalaka babiloko na Colombie. Donc eza kaka ke information ke quand même toza un peu partout, hein? Toza un peu partout, mais tosala nde effort, soit ogagnaka na art na yo oyo Nzambe apesa yo, soit baeffort esalama. Yango toloba tous les jours awa, réseaux sociaux loko eza nango na limite te, loko eza nango na exigence te. Tomipesa na réseaux sociaux, tomata, parce que oyo aza distrait ti lelo akotikala kaka koyokelaka bandinga likunia. Donc en parlant, on parlait de Mamale. En tout cas, il n'était pas aimé, parce que soki azalaki aimé, mbela wana ogalere te. C'est ça. Parce que il galérait sérieusement. Et eloko esalinga so mpasi, bacongolais, malgré mpasi Mamala auti kopase, atiki biso, mais bazotwite ya lokuta na nkombo na ye. Baotwite ya lokuta. Nga mona esi Sandra Kazadi o babêtises nini o. Donc na kamwe namoni. O te, fanda na o, eza yango ya lokuta. Na kamwe namoni, par exemple, ifo natalela bandeko na biso nde bazomona, nde bazolanda biso na émission à l'instant même. Par exemple, tweet oyo nauti omona o. O ya Messi. Te, oui, namoni mpe ya Messi, mais Zidane. Tarete ya José Mourinho: "Mamale, moi je l'appelais les Brésiliens de la RDC. Ces types de joueurs sont rares à retrouver en Afrique. Emeka Sanga Mamale Zorino." Oyebi ke basali mpena tweet yango na asi jo azo insere yango. Tala tweet. Basali yango ebele. On dirait ya vrai, mais nzoka ndika ta neti azo namoni Zidane. Nayebi biso ya Zidane. Mamale, j'ai rêvé de rencontrer oyo anga Kinshasa kaka mpona mama. Eh, j'ai rêvé de rencontrer la RDC à cause de lui, un génie qui jouait. Nayebi te bamontere awa to libanda mboka. Et Cristiano Ronaldo. Ye mpe bango nyonso. Mamale reste une légende de football. On l'a tous admiré quand on était jeune. Quand on était jeune. Ah, donc Cristiano maintenant sur application mo oyebi deyake baapplication bino bosala biloko bandika boye. Eh, ta Zidane. J'ai rêvé de rencontrer. Mama. Surtout yango nde epesaka kaka yokanga ebongo abengaki ete ndeni. En tout cas. Babisinga mbata. Ngakutana otango, ngakuna otango ani kuta yebisinga eh bakabaka te ya mindelo. Asiliki na biso kaka azali babêtises oyo nini oyo Zidane azolo ntango moto azali vivant o kapache. Nango ya nani, ya Bill Gate nde na retrouve yango awa te, me natangaki ya Bill Gate na kamwe. Bill Gate akomi ko Mamale, ça me fait pitié na mbongo nakomi nango na nga natindelo famille bakabula, mais batielo ndambo na cercueil na bi. Mais Kongolo bazo, Kongolo bazosakana na bato. C'est ça o application. Ah non, ça fait mal, hein. Obike ya boye soki banoko na bango bamoni. Baboyaki déjà, baboyi, baboyi presse. Oui, na ntina bato baboyi, babi bato bayaki déjà avant. Basakana. Soki mama azala na grand frère moko alela lar, alinga amona neti baMourinho mpena balobi ya solo, anga okota kaka na nini, na Twitter, Mourinho José, ya José Mourinho, est ce que nakozwa ata 10 000 te mpona na enterre mutu na yo? Ekoke mpe ya botraduire alebani ate yango kaka. Somo. Eza bien te, eza bien te, c'est pas. Encore wana mpe totali no awa libanda, inauguration ya hôpital oyo mama Olive Lembi asali. Mwa idée par rapport à yango, basali yango ata ba 10 na Congo à part ye kaka. So bato misusu basali mpe bongo na bato ya bagouvernement ezwi idée ya bongo. Omoni teke bamama ye mo mpe bavie na biso na mosusu batiaka bibembeli ya mosusu nde tolobaka na se to par rapport a nde elobamaka na mama ye mo, bakozwa mpe ata mwa bakozalaka ma soulagé ke bahôpital ekomi ebele je panzana. Oui, Cynthia, mais na mboka na biso tomérite bongo te, ke biloko ya malamu ekoma luxueux. C'est ça. Ekoma lokola rêve moko boye nde tolota. Non, c'est pas ça. Vraiment. Bravo na maman Olive na geste, mais tokopréféré, tokosouhaite, pardon, baoyo basi bazwi bakanisela ata peuple. Eza nango fele te ke tobanda oya kozwa traitement fele. Basala ta toyaka, me baprix ekita. Omoni ndenge ekomaki, omona o baflat ekiti mpo eleki telema ebele. Bato mpe bakenda na bango na kuzu souvent, surtout bato bayebani yebani yebani na bato bambongo, kuzu na kuzu kaka na bandali. Bakuzu ekoma 23, na bakitambo bakuzu eza 17, mpo nga nazwa ntango compte balingwala bakuzu eza ba 13. Sikoyo Lemba nde eleki na bakuzu, ekozala na 64. Sikoyo flat ekosala mbongo ndeni? C'est ça. Ata yo moko bokendaka place ya bongo na balogique nde boke classe, mais kuzu inaperçu. Yango moni bakeli Kungi Stone, nasepelaka nde mpo ye moto alakisanga. Ye moto alakisanga 64 kuzu alemba. Kuzu tala na venue, kuzu tala na venue, yango moni. Avant basomba terrain, fo yala. Nayebisi yo. Donc yango wana exemple yango naloba, tozwa neti, tala neti baflat ekoma ebele. Donc baclient kutu ekoma kutu oye na flat ya danger boye, bape yango na 10 $, mpo ani ekomi ebele. Siko soki bahôpitaux bamarque ekomi mpe ebele na kati ya kini, totyana okini nano mpo eza na centre nucléaire ya baprovince tout. So totyeli na Kini baclinique to bahôpitaux ya moderne boye, ekomi par exemple 60 to 80 hôpital moderne boye, ma sœur, oyebi ke tokorisque mpe baopéré oyo pene opération moko importante, mais oyo aka 700 $ to 500 $. Wana bafiere ya bamisusu basenga ba 7000, ba 10 000, ba 8000, ba 3000 ekosila, parce que eza, omoni nga na kamwa kutu ndenge nini bato mosusu baa na balare mpena te, mais bazo réussir quand même kosurpasser bamaladie oyo bamvoma bazokufa nango na baprix ya likolo. Eso oyebi ke baprostate, nga nazala na père na biso aza na cousin na ye, baopéra ye prostate, elia plus de 8000 $, hein. Mais nga nayebi vie na biso moko, vie Lambert na Delvaux. Atraita yango? Te, vie na biso abelaka prostate, batraita yango na 260 $, 260 $, prostate esili. Aza wana ti lelo azocircule. Vie fila na biso batraita ye nini, double hernie na 100 $. Namona docteur wana, bon samaritain moko, kasi tolelaki, toni towana biso na rien so eza te, bapeye kaka 100 na cadre ya symbole dada, double hernie elongwe. Na kamwa na bi, mais même mpe bandeko na biso mingi baka na kati ya baprovince to bana bamilieu reculé, batraita bamaladie mosusu, omona pena 30 $ maladie wana ezolia ba 3000 na bopito ya minene. Surtout so bayebi soki scanner, okufa. Scanner kutu ntango alinga. Et puis bakoma na système, baotindo place oyo bango mo baokende, omoni osala scanner, okeye na oyo ezanga kombo, toloba te. Badocteur ya bopito ya minene bakoma na basous-traitance na bango moko bo. Donc aa na hôpital ya monene, mais aotindo, mais omoni soki kwanga na ye. Omoni oyo okosano, mais oyo bango nde baa na bamachine moko na Lemba. Tomoni soki oke na 15, bango nde sikoyo baa na bamachine na bango kuna na kotinda mpa mutu. Donc te, vraiment, en tout cas. Neti ba Arnold Buluku, Congolais Progress, na idéologie aza nango ya kosalaka makambo à travers agence na ye, akosala mpe ata mwa de hôpitaux moko boye. Moyen te, Arnold. Arnold, idée. Congolais Progress. Donc mwa de hôpitaux, bato bazozwa soin, mais yo moko équilibré montant mpena na ndenge mpena ya demande na peuple. Franchement. Okoganye kutu plus, kolinga kutu bato baosenga bamillion. Donc eza ba nini, ba centre médical oyo ya mike mike ezalaka na baveni, oyebi ke oyo bambiaka nango, bauta na mosusu de docteur mo boya, de docteur mo ya campine, basala mwa coin na bango moko, basystème wana ekoma trop. Mwa nga namona coin moko ya santé, na oloba place te mpo te koloba te. Na neti na teki, mais nakoteka bango mpo basala fo. Oyebi ke namona na ciseau batailleur yango bafongola libuma moto. Koloba boye te. Oh, mais c'est grave. Nasi kutu bakanga bango mpo nayokaki esalaka su te nde bakanga. Donc ciseau mpena oyo batailleur basalelaka, azoperela yango, aolongola yango basi, aza danger na kolongola bazemi. Jo wana arata te, ata fille moko akufa te. Donc omona mna ba VW Coccinelle, ba Jeep a Touareg, ba Range Rover. Baza bamaître. Batika yango mosika, ondie bakemela nzoka baolongola bazemi ba vieux wana, mais ciseau bataye. Non, mais c'est grave. Vraiment. Baxel Ntoya, les jeunes millionnaires, oui, osala makambo ebele, pensez au moins à la population na babiloko. Osala bien. Moi, école de Mais bapanza mpe je oyebi ke balingaka mpe te. Bato mosusu, bainvestisseur mosusu bazalaka na problème parce que bakotindela bapapa, bayaka na bapapier wana. Taxe. Taxe moko bakotiela yo. Bon, moto longo barégis Mbanza, taxe esali nini? Te, bango eza problème te, mais bato mosusu bautaka poto, baza besoin bokoinvestir, ata alingi asala tala mosusu eloko moko, bakoma baye mpo eyo osule na mbongo eyeli makambo yango oyo baosengo na leta eleki. Il faut batala yango mpe batala yango esa bien. Bon, yo olinga no terrain wana te, tokota mbala moko. Neti Régis afongola deux wana, vrai, lokuta te, deux hôpitaux na ville na ye avandaka na Toronto. Deux, bon, hôpitaux, mais ya minene, ya minene, ya grand envergure te, mais mi hôpitaux mpenza deux. Sikoyo bilo neti Régis Mbanza, deux hôpitaux na Toronto, moi je crois ça vaut au moins huit hôpitaux ya propre Ya Kinshasa. Na quatre communes différentes na Kinshasa. Dégâts. Donc Régis Mbanza, pensez aussi à Kinshasa parce que c'est votre ville natale. Si, si. Donc bien que na Toronto bosala makambo ya ndenge wana, les mystérieux, mais na Kinshasa mpe toza na besoin na bino, mpo moni so bokomi ebele, monta mpe ekiti. Makasi. Donc Mama Olive, bravo, mais Mais bafungola mpe je na bato misusu. Joueur, banani, bato ebele ebele, bambokani mbokani, bachancel Mbemba, donc Vraiment. bamilio na bino bozolia yango ndenge nini? Auto nani ati Chancel atiaki bi? Hey, Chancel atie bi, gloire à Dieu. Chancel, en tout cas, bi na yo. Ye akoma kochacha nde atie te. Tchaka, hein? Chakachaka, kichakachaka. Donc Chancel Mbemba kinchakachaka. Eh, ya En tout Porto. cas ya Porto, chakele bango kaka. Ya kosakana te. Ata na match oyo ekoya. Somo, somo. En tout cas, mbutalika tosali biso bien nde tolobeli makambo ya mboka. Kotala yango ata na ndenge ya boye, ata na profondeur te, mais ndika ya boyaki ya bien. Pardon. Vraiment. Tanto gars wana, alleluya, alleluya, moto ayaka te, hein. Te, nga na oya. Oyoka voici tezobima kuna, naleli fumbwe, naleli fumbwe, onaka kapashi akota te. Vraiment, en tout cas, tokende wana na beti awa. Ah, BET, un grand événement. Et où toleka, c'est bien. Namoni ba ba publier, donc Barna Boy. nakotanga yango mwa rapide. Ah, Barna Boy toyebaki na biso, mais totangaka même bao bapublier na bacatégorie oyo bauti koleka, donc esali biso plaisir. Yo koloba no nanu letanga na kota, donc c'est là. Namoni ye batatu banini, eh. Azala bongo. Pardon. Azala bongo pena. Na babola bijo oyo. Azala bongo, eh. Makambo eza, hein? Azala bongo. Ana public ya kosakana te. Donc, si on voit très bien ici, BET Award 2020, les récompenses majeures. Meilleur film, Queen and Slim. Donc, on a pour ezara tout, hein, BET eza musique. Ah. Hein. Ok, voilà, film. BET. Banani baremporte ba Ba américain. Ba américain? Ba américain. Non, non, ba nigérien bazui ka azui kaka na makambo ya Ya meilleur musique. Meilleur artiste international. Et puis na Zimbabwe mo boye pe azui na makambo kaka ya ba international, mais na natangela bino ngo rapide. Meilleur acteur, Michael B Jordan oyo asala Creed 2, au film Sylvester Stallone auta koproduire, oyo basalaki neti Mwana ya Apollo abundi na mwana ya okay. ya nani ya Russie, ya Russe wana. Donc voilà. Meilleure actrice Issa Rae, ba noir, hein, oyo eza toujours ba noir. Na otiele libaya kami te. Ah, to soutenir. Hein. Mais Barna Boy ya mwasi abimelo te. C'est ça. Te nanga mpe na oyekolaka. Sportif de l'année, LeBron James, le basketteur, le fameux. Ouais. Sportive de l'année, Simone Biles, yeah, danger épais. Vidéo de l'année, Archer, de Adje, non Adje, eza featuring DJ Khaled, feat Nipsey Hussle. Meilleur album, Please Excuse Me, il y a Being Antisocial. Antisocial. Eh, supporter kaka esini. Nazoyoka. Matoi weko moni moni kaka. Meilleur groupe Migos, meilleur artiste Chris Brown, meilleure collaboration No Guidance, il y a Chris Brown na Drake. Meilleure chanteuse R&B Lizzo, soki Lizzo, ba Lizzo. Meilleure chanteuse hip-hop Megan Thee Stallion. Eh, Stallion, mame, munoko elingo bukana. Bona tango na français Megan Thee Stallion. Mama na ngana kufi. Yo ba anglais. Mais anglais na bango ekokana ngo ngalo te ngalo ba anglais Zambie, na Kenya, na Burundi, na ya Bunin, Kampala, papa Pito Lukaya. Meilleur artiste étranger Barna Boy. Oh, tu espérais qu'il non ça soit mais Barna Boy a sali makambo na ye. Bon. Meilleure vidéo du public. Hot Girl Summer. Hot Girl Summer. Il y a Nicki Minaj feat Megan Thee Stallion. Bon, namoni susu ba remise mususu a prix humanitaire. Fondation prix humanitaire Fondation Beyoncé USA, il y a États-Unis. Donc ça lutte contre les sans-abri. Le prix spécial jury Assa Traoré France. Donc lutte, et sa lutte contre les bavures policières suite au décès de son frère. Donc il y a un bateau bazui. Et puis je te signale que ba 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 nini l'événement le ba biti oyo si ça faut baka et ça plus dessiné na ba noir. Nous a créé un milliardaire, le premier milliardaire noir. OK. Le premier milliardaire noir, il donc il a créé initiative oyo ba récompenser ba noir pour na basala ba mbele na mokili me ba mindele ba ignorer biso. Nde yango moni basala eloko et puis mingi bato oyo bazalaka plus récompensé za batu oyo atazo exceller na musala na ye mais azalaka na mwa part ya kolobela cause ba noir. OK. Eloko wana e affectaka jury na bango makasi. Donc c'est dans ce sens-là que na, en fait Biti tout regretté te ndenge non ça raté eza na makambo. L'essentiel aza déjà a marqué temps na ye que azalaki nominé na grand le plus grand événement ya ba noir na monde. Ouais. Donc bonne chance à lui, à notre frère. Nayebi ke azosala titre mosusu awa e oya ko remplacer Yope avec beaucoup de rigueur. Nayebi ke prochainement à OK lisusu. Et puis Fally Ipupa qui était déjà là plus de 3 fois, maloba na ye kote ebimi prophétie. Posinta lokuta mabete, ba Angélique Kidjo, ba Magic System, ba Toufan, ba Booba, ba telemela déjà makambo ya biti oyo ya de 5 ans passés ti komata boye na ndeko na kutu Gary Wele na pese ba mbota trop ba telemela makambo ya biti oyo ba limba meka ko boycotter ba tcha makelele biti enfin eyoka bango un peu yango moni changement koti po liboso biti ya parti wana omoni na catégorie wana nde balobi best artist act oyo ya ba choisir en Afrique. Bango enregistrant ngo avant tango événement ezosalama nde badiffuser bango mata podium te. OK. Mais oui, kaka ya suka oyo fallait ba faux direct. Ba faux direct et ba koti yango sikoyo na vrai direct. Na vrai direct. Ah, ah, Donc, on dirait neti moi, bozala nanu kuna. Bande koenregistre bango mpena na ba 10 heures, bake mpena baenregistre bango na 10 heures. Événement ya yango moko, omona ebandi 15 heures, baFally baya, bapremière, deuxième participation ya Fally, baviva makambo yango. Et au fur et à mesure, lokwa bango batelemelaki mwa moke, après eya kochange. Ntango David azwaki, bapesa ye mpena chance, amata mpena na podium, aloba mpe mwa likambo devant bambiaka oyo bavanda bazotala bo. Esala bien, elakisi ke makelele baFally basala, baMagic System, baAngélique Kidjo, eyokani. Sikoyo ndenge eke lisusu boye, bafrancophone bazo se retrouver kaka te. Il faut sikoyo bafrancophone basinir baEto'o, baDrogba, baSadio Mané, bafrancophone quoi, oyo baza bacélèbre na monde. Bamisusu ba baingénieur, bamisusu baza bagrand homme d'affaires lokwa baEric Mandala boye, bahomme d'affaires lokwa baza na baAbidjan wana, baopérateur culturel lokwa baAmed Bakayoko, c'est un ministre d'État. Donc so bamati voi na bango, baAlpha Blondy, bato ebele, tosinir, tosali mpena mama na campagne. Peut-être mpe mi te koyoka biso bafrancophone bango remporte, mais soki tovandaka ya kimia, ebima lokwa eza eloko kaka ya bango ezokendekende. Bagagnant siko baGrammy, baOscar, baCannes wana, esalama ndeni mpona ose retrouver gagnant kuna? Oui. Bacritère ezalaka nini? Performance ezalaka nano importante na kati ya makambo yango. Il faut olakisa ke oza performant, osali makambo minene na année wana. Mais en dehors de ça, on dirait bajury na bango bacontrat so bamakambo mosusu. On dirait faut ozala mpe mwa parti moke artiste engagé. Moi, moto longa Jean Goubald, so abeti tube de l'année, banomine kuna. Bon, lokwa aza francophone, ozalaka mwa mpasi, mais mwa bacause azalaka nango, mwa bacause banoir adefendaka wana, baAfrikando, babiloko ebele ebele, ako bakotia mpe mwa ka kuna. Okosala no makambo ya danger, osala no na clip eleki ya baclip ya bato tu na monde. Mais kuna obeti nzadi. Mais soki jury baza d'accord nango te na point moko boye, okorater mpe. Bakonono baganya ndeni? Ah voilà, très belle question. Nga mpe namekaka kosala moment barecherche, parce que moni bakonono wana, nga nazalaka surpris ya koyebake baganya Grammy e bakendango deux fois, bazwa moko. Siko nga namekaka mpe nayeba na bacritère nini bango bazwaka. Nzoka Cynthia, banani nano ba bagarçon, groupe wana ba mystique Konono numéro 1, basala bacollaboration na bagrande personnalité Amérique. Ozwa idée te, batravaille mingi na Timberland. Timberland, bato bayebi qui est Timberland? Timberland, grand producteur lisusu, à part que artiste. Et puis Justin Timberland. Timberland, oui, ouais, Timberland, ouais. Nayebi si yo batravaille, bacollabora mwa mingi na nani, na Konono numéro 1. Nzoka bango bazwa nde prix ya best collaboration à travers bacollaboration nango basalaka mpe baprestaka. Oyebi ke baaméricain mwa ebele ya mwa oyo balingaka musique ya recherche bayebi groupe Konono. Donc eza kutu likambo ya kokamwa te. Ngai ntango naye komona baréalisation na bango, naye comprendre que oui, il y a des Congolais et des Congolais à l'extérieur de notre continent ou pays oyo bazo représenter mboka valablement, mais Kinshasa ezoyeba te. Mpo nga namona nanga bagroupe Konono na Karibu Variété te. Baleka te. Na namona mpe te na ka page TV bayambi mare wana toaki na makolo ngulu wana, rien. Donc elingi olakisa ke nde kutolamusinga boye fo mwa ba Ouais, so osali recherche, omona eza bango, eza baJupiter, eza bagroupe mo ebele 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 na bayokanaka mpena boye te na ndenge akini boye, mais ils sont très performants libanda. Et puis bango kaka te, basportif ebele. So omoni bajoueur ebele babotami lelo, misu toyebi bakombo na bango te, toyebi bilongi te, mais baa na ba quatre coins du monde bazobeta danger. Oyo ke Léopard mpe lelo ekoremporte nango mpe Coupe d'Afrique, ekoke mpe Coupe du monde, ebimi ata vice champion to troisième à partir ya bajoueur na biso baprestaka libanda. Mais tellement mboka bazonéglige bamwa makambo ebele, bazo opter na bango mpona banationalité mosusu, tozoperdre batalent, tozoperdre un Américain ata abotami na Djibouti, en tout cas aza fier ya kozala Américain, mais un Congolais abotami na Australie akomi ne fier ya kozala ne Australien. Ebele mpona ezala bon. Kasi mboka eza na Ekoma o mboka na bino te wana. Mboka eza na cric cric wana, banda mongolo diaka tiango nano elongwa te. Ok, lelo 30 juin namonaki elo mosika. En tout cas. Boni wana bawario olobaki mwa maloba oyo olobaki ezali yango te. Cynthia, Oyo mpaka alobaki ezali mosusu. Cynthia. Badémarrer na bacommentaire ya kosakana te. Cynthia, na félicité bawarrior. En tout cas bawarrior, merci vraiment na façon na bino ya kointervenir. Ma soeur, je te dis, bafanatique bafingaka biso bainjure ya mabe, bien que bainjure ya mabe esalaka yango so eloko moko te na moto acomprenant neti nga boye. Injure ya mabe esalaka nga rien, mais na kamwe ata warrior moko tafingi nga. Ezali kaka mbuta tolingako mingi, mais Fally alobi bongo te, rectifie mosu omona ah, mbuta ah, ndikano ntina noko te, alobaki ne bongo te, rectifie. Na makambo ya kolia mpe na nkombo ni alobaki bongo te. Te, te, te. Oyo oyo batindeli nga bavoice wana eza na makambo ndenge baencourageaki Innoss na Nino. Siko bango bakomprenaki nga nde mabe yango, moni batake nga bongo. Nga nalobaki boye, en fait nga nalobaki ke Fally aprivilégie mpe Nino, mais ye alobaki te aprivilégie Nino, aprivilégie bango mibale. Mais nga sikoyo nasalaki nde choix. Nalobaki oleke to te pour bango mibale, lokola Nino azwa déjà banini ebele, tozwaka biso Innoss. Voilà. Bango sikoyo bamona neti nalobaki ke Fally alobaki aponine kaka Nino. Bon, na s'excuser. En tout cas, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Nakobunda na nombre ya bato te. Je m'excuse à travers l'émission, nalobela mpe kaka makambo yango, bolimbisanga vraiment. Donc soki fanatique aosala reproche ya boye na elenge, bosenga bolimbisi. Maintenant soki fanatique azofinga yo bamama na yo, neti mama na yo akufa ye na 2001, atofingi banda sikoyo ti na Tour Eiffel, donc oyo walanga mpasi te mposa akufa na ye. Mais tu vois que ça gêne, hein, na baage moko boye tokóma nango, okontinuaka kofinga. C'est ça. Ça pèse plus. Sikoyo bana okolakisa bango mpe kofinga, oyebi ke bana so bazoyoka yo papa ndenge ozofinga, mokolo mwana koregler yo, atindeli yo ya ye. Mais bakongole Okendela na bafinga na bango chambre. Ata mwana aza na bamama mosusu namona wana na bapoto baofinga, mais mwana olela pembeni. Ah, yango bana aosala balai. Yango bana bakomi na plus d'expérience ya kofinga koleka Ba- makasi. Bakoti android na kofinga, ocomprendre? Donc bakoti android na kofinga. Donc voilà, yango moni na remercier mpena bawarrior ya monde entier, ya quatre coins du monde, depuis plein succès na bino na ndenge bolancer challenge ya bozolancer bachallenge du jour au jour. Mais nga nano borépondre nga te. Nasenga no challenge ya ke ti mois de mars tomona clip afali alo téléphone ebeti 100 millions. Nano borépondre nga te. Naa na posa borépondre nga, po posa na bino eza mpe artiste na bino amata. Mais d'abord nasengi nano merci na acte bosalaki. Ok, toza na wana kaka, tovandi wana. Sikoyo émission aye na Popol Mopasula. Presse ezwi yango mpe na nde mwa ndenge moko boye. Seno oyo analysaki yango ndenge ntango ndenge artiste alobaki ke tosala nano eloko ya bongo ke une année balobela nkombo na nga te, batya détail ya photo na ngai te, totala soki bato bako respirer. Voilà. Oza mpena sûr ke Fally azalaki sérieux ntango aloba bongo wana? Oblague? Oza, yo oza sûr ke ano blague? Il a blagué, parce que kotala mo ndenge asekaki te, aseki, ayebisi Popolo moni nkutu Popolo kuta ntango Fally kuta abe tobanda, Popolo aboyaki yango. Moi asekaki eza yango bablague kaka, po omoni artiste oyo aza na besoin évolution, et surtout ye ndenge omoni azobeta ba Accor Hotel Arena wana, eza ja basale moko ya kosakana te. Okende otya barrière, balobelo ezala en bien, ezala mal te, mais ozwa mpe décadence, hein, ata oza superstar. Parce que tomonaka ba Jay-Z, Jay-Z kutaka ne su na sur le terrain mpena trop te. Totya lokola ba Drake, ba Rihanna, tout ça, tous les jours baza massacré na ba bad news, na ba happy news, mais aza mutu basurpassaka kaka. Bon, mosusu mpena omelela yango mpena agene journée mobimba mpo moto evanda kimia, arésister. Mais mosusu aza na alcoolique te, il trouve ça normal. Oyebi makambo yango eswaka na ebandeli, mais après ekubaka nango, eswaka nango lisusu te. Neti nga ekuba. Neti bafali boye, mpo na nga asotaka biloko wana ndenge aactiva kimumpe, mpo mikolo mpena azwi na ya Fabregas ekomi ya ye. Donc kimumpe na kakipanka kokolo na ye, il faut esala akipaka na yango te. Lokola bayeke atalaka yango rare, abeta nango kara, eza nango mabe te. Moto oyo azosala bad news mpo na ye. Moto yango ayebi cause na yango, lokola ye moko areconnaitre ke baliaka na nsima na ye, alesa kaka te mpo moto tuta oloba na tine le western bato mosusu baliaka na ndenge na bango, eza problème. Ok, le mieux payé mpe orchestre le mieux payé abi eza ye. Yo monaka mabe, alobi mabe. Bon, nga nayebi te, nga aza na orchestre Fally te. Namekaki koanalyse, non, eza mpona kozala na orchestre te, mais tu peux comprendre facilement. Soki otali message ya Fally na likambo wana, ocomprendre mbala moko. So abaki bamusicien nanga baza le mieux payé, alobaki yango na ndenge akotiola bagroupe mosusu te, alobaki yango na sens ke calendrier na ye na année abetaka trop. Soki omultiplie nombre de production fois salaire afutaka bango par production, baza mpena ba mieux payé. Ya ba Tokeka exemple moko simple, 2019 ntina suka ti abeti Bercy, tokalkila nga na yo awa, tokalkila mpe na Frank, tokalkila mpe na Vincent, abeta combien de concert abeta moko bakataki mpona ekomaki osala na bien bonne te. Année. Mais soki otali nombre de production elekaki ba 48, soki osala 48 fois mbongo musicien azwaka par prestation, moteke musicien wana 250. moteke, hein? Soki 250. Soki musicien azwaka 250. Charlie te par Prince production eza mpasi. Te, ata so azwi 250, so eza ebele, so oza moto akobomba. So oza moto obomba akobomba, ose c'est retrouve ça. parce que pour la semaine, so obetela mosusu 4 concerts. Eh, alobaki wana Calculé. sens wana, sans 4 compter, concerts, eh. 1000 déjà. Te, So moto 250 abomba. par concert, loba bamusicien mpena oyo oyo babetaka musique professionnelle na mikili. Maintenant oyo ya biso awa eza plus mingimingi, so eza ebele ezala 100 $ par production. Mais bagroupe mpe nyonso te, bagroupe mpe vraiment te bapesaka yango. Akozala le seul, je te jure. Ah bon, le seul te, mais mpo namona mpe Lexus Légal, tokenda na bango Mwanda, tobeta deux productions na Lexus, afutanga mpe nazalaki invité te. Tokutana kaka lokola napesaki voix na nga na événement. Lexus Légal, Nene ya Kelokelo, elle était présente. Yann Mambo azalaki présent, Mas Bas qui est en France, il était présent. Lexus afutanga par production, mais nazala na liste te. Place na comprenaki na ye mpe aza na esprit wana, Jean Goubal mpe azala na esprit wana. La preuve en est, ntango Jean Goubal abetaka, omona abetaka na baprofessionnel. Professionnel aozela kuta osala boye te. Donc, Esili kuta ka mbala avant mbala beta- te, moko. avant kuta abeta si oremplisaki ndenge ba Olivier Chimanga babetaka, ndenge ba Michel Bas babetaka, baartiste ebele babetaka na mikili wana professionnellement, bamas bas babetaka, ils sont rémunérés avant peut-être même le spectacle. Bamisusu kutu bafutaka na barépétition. Donc yango omoni Fally alobaki na cadre wana, mais peut-être Fally aussi alobaki peut-être mpona bamusicien oyo toloba ba tukara poso otali bien, akoloba ngo mpona Jupiter te okwes. Donc nandimi te ke un victime bako bamusicien na baartiste, pardon, baartiste oyo bakompana ya Fally bakozala na salaire koleka groupe Okwes ya Jupiter to Konono numéro 1, parce que so otali nombre de dates ya kotourne aire mo badoublaka mpe Fally na ndenge ya mabe te, na ndenge ya normal. So otali boye, donc elingi oloba ke peut-être aindexaki bato ya barindemanamarindemenibadarata ziu peut-être. Donc yango wana na cadre wana eswa mutu te. So olingi oleka yango, yo nde beta siko mingi koleka ye, mpo baproduction ngo mpe ebombanaka te, tomona yango na YouTube, bacalendrier, bapubliaka tout ça. Donc voilà. Werrason asala mpe descente awa na Banque du Sang na Bandal mpona kopesa makila na ye mpona bato bazali na baproblème makila, bato wana baproblème makila. Et puis atalaki talaki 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 bamatériel oyo ezalaka wana na cadre kaka mambo hôpital. Fana tuna ngo mbuta kuna ebandeli, mais tozwa na extrait wana et puis tozonga mpo tolobela makambo bavie ya Fabregas maestro. Ok, merci. Diego Keba. Profite te. Na portable. Kasi nga namelaka bien. Bakuti bote. Esikela na place bato bazali ebele. Biso so boye. Ok, merci la fondation Igwe de la Forêt, fondation Werrason Giama Makanda. Apesaki makila esalaki bien mbuta mwa liloba mpona ya Noël. Ouais, il y a Noël, l'homme présent, l'homme de terrain. En tout cas, un artiste très très courageux. Donc, il est na ba makambo ebele. Alingaka croiser les bras te. Félicitations à notre grand frère Werrason. Et puis, na ba fanatique nyonso ya Maison Mère. Ndenge bazo motiver groupe Wenge Musique à Maison Mère, balala te. En tout cas, félicitations à trop. Na vie na biso ba initiative oyo eza so eloko ya Yango kaka toloba ye na ebandeli mpona mabobo pito ya banini. Voilà, donc Werrason salaka ndenge wana, vie na biso, continue kaka boye. À part art na yo, babiloko osalaka oyo ezobakisa un plus na bon fonctionnement ya makambo na yo. Donc félicitations en tout cas. Vraiment. L'homme social. Fabregas, à part clip na ye ya Mais pardon, avant toleka na Fabregas, Ngo bakisa yo. Bandeko na biso ya Maison Mère balakisa amour na bango à travers Moyen artiste te. na bango. Nazobetela yango mpe c'était Il fort. faut batala clip, baclip to abimisaka. C'est ça, ntina page. Batika kolakisa Wera gentillesse ya mbebo. Wera aza mowumbu na bino, c'est votre esclave, c'est votre artiste. Makambo azosala wana, il faut amonaka retour ya bien ya bino bafanatique na ye. Ntango ozolakisa retour moko ya malamu vraiment te, heure moko mpe so avandi ye moko na ndako, akolala mpe na souci. C'est ça. Eza bien te. C'est ça. Boza majorité plurielle, mais na internet, na réseaux sociaux, majorité plurielle Eza wana ezomona ala na okita. mpenza te. Nayebi te c'est dû à quoi, c'est dû à quoi, nazoyeba te. Donc on parle, on fait un effort. Bango moko mpe bafanatique, so otali na bapage, baa na bapage ebele Wenge Musique ya Maison Mère na Facebook, so otali tous les jours bavideo banini. Mais moi je préfère bamultiplier nde baeffort C'est na ça. baclip Igwe azosala mpona bango, mpona bamélomane. Bien que baolakisa baconcert ya kala, babiloko ya kala, oui, ezo rafraîchir, mais Wera aza na mposa ya excellence, aza na mposa distinction. C'est ça. Euta mpa bafana, euta mpa na ye moko te. Vraiment. Ascenseur wana, bango nde fo bazongisaka eloko to wana yango, besoin yango wana. Wera osala mosala ya kitoko. So otali clip euti obima wana, en tout cas elengi na world moko auti obeta wana, elengi, mais retour eza te. Eza te. Feedback eza te, feedback eza te. Esala mpe na bien te. Bato ya Fabregas quand même balakisi Fabregas bolingo na bango, parce que ezokende eomataka 1 million eomataka. 1 million Esali yo quand même bien, hein. Esali 1 million 300, une semaine déjà. Ouais, esali bien en tout cas, franchement, bravo Fabregas. Eloko nyonso ya malamu bakombataka C'est ça. yango. Toyoki de gauche à droite, Oh, asombi asombi, bavu, asali boye, ake gauche droite, mais le résultat, c'est le travail qui franchit les fans. Donc ndenge mosala ezokende kokotelaka motu moko na moko mpe oyebi bachallenge soki ezosalama, oyebaki oyo challenge ya moniato to oyo challenge maintenant ezouta na fond du cœur. Mais kotala bachallenge ya Fabregas, eza fabriqué te. Ezouta mpena na fond du cœur. Donc ozosentir ke bato mpena basepeli na nzembo yango, bien ke balakisa bolingo ya nzembo yango te ntango ezala na audio, parce que ebeti une année, mais balakisi quand même bolingo nango ntango bamoni ke mati. Parce que bango batali yango banani, point de C'est ça. point d'interrogation, point d'interrogation, pardon. C'est ça. Parce que point d'interrogation, point nalobi yango. Point. Heure moko tomeki kocritiquer Fabregas, mais totali mpe contenu bien te, hein. Asangisi te. Est ce que oyebi ke Fabregas na clip oyo asali oyo, groupe ya badanse oyo azwi wana, asangisi sangisi wana, est ce que oyebi ke bapeti wana babinaka wana bazalaka déjà célèbre na bamboka na bango? Je te jure, hein. So otali bainstagram na bango, bana nkombo moko boye, mpo nkombo yango ekimi, bana nkombo moko boye, omona mpenake na bainstagram ya moko na moko aza mpena na bafollowers. Achachachacha mpe moi. Atiaka badanse na batiaka babiloko na bango basalaka. Siko le fait ke babini na Fabregas, baposte Fabregas, baencourage bafollowers na bango yango, peut-être ndemati clip ya Fabregas na rapidité ndenge wana. Po clip ya maestro kaka moko ya télé ya lino nde esala 1 million, mais ewumeli mpe. Ewumeli, mais tala oyo, à travers kotya bana wana, eloko eboti. Ntango na kopréféré chaque clip asembe na Fabregas, amélangeaka, atie bamerveille. E Merveille Ramba ozokokisa 100 000 followers na Instagram. Merveille ya Mado Rambo te. E wana Merveille Ramba, bango mpe bakongo. Bongo Merveille Ramba kochange kongo te. Merveille Rambo. Te akolongola Merveille te, atikaka Rambo match ata TikTok Rambo. Ekosalama te. Vraiment. Merveille Yamado, félicitations, la danseuse la plus célèbre du pays. Lokuta mabe. Merveille Yamado, vraiment nayebi te effort azosala, même baleader mosusu bakosala yango te. En tout cas, Merveille Yamado, umela. Oyebi makambo azosala mpo na nga Fabregas na label na ye. Il faut ameka na Merveille Yamado ata titre moko. Oyebi ke Ya danse. mwana titre Bayebi moko apo bapesi ye. Non, titre moko kaka babeteli sebe na bien to musique moko ya bien, ya démontrer badanse. Esali mpe bien. Akoyemba pe te, ya nango interdit te. Bosangana beti acoustique awa. Nabosani ye. Makambo asali kuna, oyebi teke kokweyisa Kilimanjaro, au sommet du mont Kilimanjaro. Oscar Siviwe. Jo Mystique otyela ye mwa. Oscar Siviwe, je te salue. Sangana dekuta makambo asali, akokweyisa Tour Eiffel. Asisi gaz ya baacoustique. Te, lokuta mabe. Akweyisi. Moto abeta ne so acoustique te. Donc, ndenge mena babwakeli mena Sankara ballon, akomela liboso ya poto, atirele na anu, donc abeteli mena ballon toi eke nango mena kuna anu. Donc Sankara aza mena, non, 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 oyebi naseki nalembi. Donc abeti mena basheri fini kaka liputa na gwaya, abandaki mena mazili mazili, banda bandaki koleka ata passage azotosa te, oyo to koyelela motu na bamisenge. Ebongo loketo yango bapesa ye. Na bamisenge. Saka aleki wana na loketo e aleki. On dirait. Te, on dirait aleki ye akisi. Sangara. Ya kamo. On Ya dirait kobra. moi, on dirait moi loketo le chien. Jo Mystique awa toloba boye na biso bato baconfondre tiela biso mpanzi. Sakara aza bandi, oyebi ke asexi nga na 5h55. Donc na femme atuni nga bi yango Sankara amelaka diamba nada. En tout cas, ani banda na botama na namona Sankara na diamba te. Amelaka même te. Bière, bière amelaka te, bière tamelaka mingi, babiloko baliqueur banini. Mais en tout cas, blague apa, Sankara ah, badéconfiné wana sepeli. Abongisi journée na nga. Bongo bamatolo kalikile. Ah non, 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 yo parce que eloko azobetaka mbuta, yo ozolala, yo mpe acoustique. Ah, yo mutu. Mbuta fo beta acoustique nini yango oyo, studio yango oyo? Eleka. Wana jo sikoyo nani akompare te? Nga bo chanteuse pembe. Sinda tikako. Nga bo chanteuse osima nga te. Sindi les genoux. Le cœur de le les genou. Genoux. Non, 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 mais félicitations à Sankara, félicitations. Donc voilà, donc on a ma Merveille Yamado. 100 000 followers d'Instagram, Fabregas fait ses cadeaux. Franchement, quand on parle de Merveille Yamado, automatiquement on voit Fabregas. Et Donc, puis, Fabregas, très fidèle. Ouais, Fabregas fait ça l'effort, appelle ça Merveille cadeau. Celui qui appelle ça cadeau, mm. cadeau, on mérite sur 100 000 followers. Et puis, groupe na ye bazobose. Je crois kala mingi te, ntango baconcert ezozonga, fo babetela biso sortie officielle ya album Cible, mais en live. Ouais, te nde basalaka na nini, na showbiz, esa kitoko. Donc Fabregas, moi je préfère otravailler na bapeti wana pour namoni visibilité côté YouTube, on dirait eza mpa bapeti wana, donc visibilité ya réseaux sociaux. Donc félicitations à toi. Et puis clip afali lelo ekokisi 2 millions 300 une Eh, semaine okende. et 2 jours. Donc 2 millions 300 000, félicitations. Donc bachallenge mpe ezokoba. Nasepeli kuna na challenge azina bilao. Nde abini hein. Po omoni Ana talent hein. Lokuta mabe Cynthia. Agarde mpe. Lokuta mabe Nga na Cynthia. kogarde mikolo. Oui, mais Zina aza parmi bato oyo. Boyo na Roga na loketo na aleki Roga mpe monstre hein. Nga aleki Roga. Tika boyo. Ah, mbuta. Nga eh. naleki Roga. Roga abetaka décounage ya cerceau. Do ya dindin ki ki dindin ki. Amondela ki, fort. Dindin ki ki yango na kote bakofela. Akotelegu eloko wana. Eloko wana. Ezosalama Roga. Kote na voandelaka akoteleku Roga auti obibisaka biso titre moko elengi makasi. Ka boye. Ayembi mpona bajaloux na ye. Oh. Eh, bato balukilaki Bato baproblème na bazwaka te. vie. Lokola atongani bandako na bapiscine, bapiscine eleki dose, aza na bakara mystique, akotisaka mbongo. En tout cas, le seul, le seul, le seul na Congo oyo azokotisa mbongo, oyo aolia mbongo ya miziki lokola mikate, Roga. Bandako plus de 20. Donc omona jalousie. Donc Roga ndenge aza na, soki azalaki na nti mbasu te, mbela zongo ya matama ya litoi ya nini, po niveau ya jalousie bayokelaka eleki dose. Tika boye. Mais ayembeli bango nzembo, bakomi seti na niveau wana te. Mpe nga, mpo na nga, je félicite Roga parce que banda nano akweya te. Donc banda mpena nouveau missile, eh, Extra Musica ya lelo ti lelo nano akweya te. Félicitation. Même baningani oyo bamonaka neti ye mwa genre, toyebi ke mutu so azomata, so aza likolo, il faut toujours azala take. Mais kozala taka yango ekóma neti ya kindoki te. Ya Kongo soki ekóma lokola neti ya kindoki, c'est pas eleki bien. Ya awa. Eleki, eleki. Omoni awa jalousie ezalaka, mais bamise ebele bazwa zwa zwa, osanti mpena bazwa. Po eza na différence ya kozwa na kozwa. Roga mpena azwa ndenge mpena omona bawela bazwa. Te, Roga azwa ko. Bafali bazwa, baartiste ya mboka bazwa, bakofi bazwa. Roga mpena azwa. Et puis Dudu Kopa mpe azwa mwa moke, azwa na ye. Eza mpe na quelque trois artiste mo bazwa, mais Roga sikoyo azwa multiplié par soki combien. Il faut azalaka envier, jalouser, c'est normal. Vraiment. En tout cas, Roga va venir à Brazzaville. Hein. Je vais encore tourner à Brazzaville avec force. En tout cas, boconsommer nzembo nde, bokende na chaîne na ye, bosabone. Bato tu balingaka Roga, nayebi boya majorité Boni pluriel. dem. Bosabone. Quand même, Azali. totindika vie dem. Azali, mais tobosani point ya Kofi. Kofi Te, tobosani yango te, yango nde toshite. Ah. Est-ce que bachallenge ya babillet, ça va? Eh, Cynthia, nayebi so. Nzadi te boye. Cynthia, nayebi so, Kofi abangisi nga. Tika boye. Zela nalakisa yo. Kofi abangisi nga. Banda lelo na bano ntanga so komba Kofi en 20 te, aza camarade na nga te. Te, mpo bino na Kongo bokomisaka bato Te, linda. kotya biso te. Nga kutu na milongola Yo kala na mpe makambo. Congolais. Oui, mais nga eh, nga kunga eh, pardon eh. Yango Fale ayebisanga a eza Bandal te, Sinti. Eh, eh. Na Gabo ayebisanga oyo Matete te. Nayebi so Kofi te, me na Congo bakolakisa mpena koali nzanza, eh? Mais or koali nzanza te. Kofi, c'est un assassin musical. Tika boye. Un assassin musical, je te jure. Tunanga nini? Sandra Kazadi alingaka boye. Oyebi na nini? Babi yango, babilletterie ndenge efongwamaki le 23, eza na 4 catégories. Eza na carré d'or, 79 euros. Hein, carré d'or 79 euros, wana baplace assise, hein, ya luxe oyo bamandala basombi. Oyo bamandala, bacédric de Tokyo, baya Willi Mandala basombi. Fosse or eza na 72 euros, comprendre? Et puis catégorie 1 et puis fosse. Sikoyo omoni fosse or et carré d'or, pardon, carré or, babillet eza su te. Esili. Nyonso oyo 79 euro wana. Esili. Esili tout, billet eza su te. Donc nakoloba nombre de billet te. Te, Po te, te. eza information misusu, ye moko mopao fo aloba yango Akopesa. officiellement. Mais ngai na nango nyonso awa, je peux transmettre aux gens qui veulent. Donc na minute oyo, Kofi ateki déjà la moitié ya babillet ya salle ya la moitié ya babillet nyonso. Si, si, faut tolakisa eke tolingaki ntango aza na bomoi. Ah, na minute oyo nde toloba boye, bato bandimaki te, mpo ebele batindelanga bavoice mpona koseka Kofi. Tika boye. Ouais, mbuto ozotya monoko ya pamba. Challenge ya nini Kofi akomema awa na France? Kofi akoteka babillet na une semaine esila. Si ya mbuto ozolota to nini? Mais lelo nayebisi bino vérité, Kofi abangisaka, c'est un assassin culturel en bon état. Donc hein, en bonne définition, va esili kutu na français. Donc Kofi a défendre Congo. Défense, aza la défendre. Défense Arena, à Arena. défendre Congo, parce que koteka la moitié ya babillet en une semaine, c'est pas donné à tout le monde. Mais bato baa na besoin mpena oyeba Donc, omona ti ye ti tokóma ba 2 mois, je crois pas que Kofi billet ozala so. Esila. Donc Kofi atiaki monoko ya soin ya propre mpe ya solo. Vraiment aza mobali, moi je le félicite à mort. Donc Kofi, félicitations grand frère, félicitations notre vieux, félicitations notre boss ya mboka. Koteka la moitié ya Paris La Défense, oteki da Bercy na quelques jours. Wana eza deja eleki, eza eza deja à peu près Bercy, donc Bercy déjà. Accor Hotel Arena na ba quelques jours. Ça va. Donc Koffi vraiment félicitations. Mm -hmm. Merci Mbuta, tokomi na suka. Et puis oui. euh, pona nzembo wana bado. Mm. Bado. Bato to botinela nga ba message ba voice. Ebeti nzadi. Nzadi te. Eh! Yoyebi ba bana mike nde balingi nzembo wana. Mm. Kasi wana namoni ye mwana ti mbata ngenge vendi vraiment ningi nalata nalata vraiment. Koffi akontinue kaka na kati ya Gaz Mawete. Ya yo oza na kisembe ya yo ekisembe pataka petaka pia pataka petaka petaka pia yango aosaka te na clip eh. Sikoyo Koffi sikoyo akende ngo na voix na ye sikoyo. Mm. Bado bado eloko ya mystique bongo mpe azongi mpena jeune ya 21 ans mpena bandefa pembe. Ah, mopao mopao mokonzi, merci en tout cas. Ah. Mopao mokonzi, ouais. Merci na bango nyonso balandi biso. Mbuta, tokomi na suka. Ouais, je salue euh, Sandrine Bouloukou. Ouais. Sandrine Bouloukou, motema vie na biso maître euh, chinois. Donc, euh, na bana et euh, euh, Enis euh, la superstar et puis Rosa la star. Donc, bon, continuez toujours à s'abonner na page, na, bango, na chaîne na bango YouTube, Enis, ouais. la, Enis Superstar. Na tout le monde a vidéo, va poster lelo, misala ya ndako. Donc, moni ke bato déjà bazo tala ngo, tout ça. Bokota, botala, tout matsa bana na biso ya diaspora, baza toujours likolo, bakwea te. Baosala mosala malamu. Ya José Mulumba, le Bouga de Birmingham. PDG Luanzo Matraque. Si tu dis que moto installa instrument na Bercy ya Fally eza Luanzo Matraque PDG. Mm. Et lelo lisusu na mona azozwa contrat ya koinstaller instrument na Paris la Défense Arena. Donc ça PDG Luanzo Matraque c'est un Congolais. Okay. Mais abotama na poto akola na poto. Okay. Donc ya pesa mbongo azobeta na matraque. Tia ozui. Tia ozui. Donc PDG Luanzo Matraque. Mm. Donc Clarisse Tanga Muyembi mama Eve ASBL motema Guylaine Ntsebe euh, le mystérieux Régis Mbanza la, la force tranquille de Toronto bientôt à Colombie tous la rate de confinement. Axel Ntoya le jeune millionnaire, le seul Congolais au Congo na Forbes, Francis Mavimbi oyebit. Euh, donc Kaya Kaya Musha solution Forti Forti Club à Cape Town, na peso bambota trop. Jean David Kiambote mokonza Coca-Cola. Oscar Sivi au sommet du mont Kilimanjaro, Tonton Tseka le grand gérant, Like Makengo ba voiture ebele et puis Trésor Yaba, Kenji Sono, boss complet. Donc euh, Pasta Padou Mpeti ya yo yango wana aigle majeur, Arnold Buluku Congolese progresse. Donc merci Cynthia. Et indépendance cha cha. Ozwi wapi? Yoka mbwa. Ya ne kaka. Yoka mbwa. Merci en tout cas à tous les Congolais de partout. Ba diaspora na biso toaka elongo na bona oke mosika po mbuta kokana ni mambo te. Eh, mbadi. Mais na ko récupérer Zela lisusu pasta. mambo nyonso. Zela pasta, Te pasta John. pa kimaka na yango. Ah bon? Eh, pasta pa koka yango vraiment mingi te. Zwa nani? Mais nga moko nde nakoka yango. Zwa pasta na biso tobetani ndika kuna na kitambo. Eh, ye nde tozwa ye. Ye akendaka nango eh. Eh, ye akendaka nango. Ba veste wana toza awa. En tout cas, ayebi mpe oyo azwaka. Merci en tout cas na batali ya biso ya Capage uh. Télévision nga challenge na nga kutu ezalaka nango te po niveau bozoya mpe lisusu wana donc 100K kala mingi te mm. eh, 100K kala mingi te boko déborde mpo na omona so nalali kala lamuki boye esi bopumbwe so na bisa 52 na oya kotala boye 56 naya kotala boye donc ezokende kaka bongo masolo carré 56 points quelque chose donc 60 mm. bientôt. Merci na ba partenaires nyonso et Kasi bato boutique. Bakangelaka chaîne soki mpe babima mikuwe. Ah, bango rip. Merci en tout cas na Kasi boutique. Merci en tout cas na Brico euh, Fashion. Kasi boutique. Azo eh abi bataille no ezoya kala mingi to ba licha kosaka. Merci hein. Eh. Merci Kasi. Kasi jo pe mystique azana bo même taille do bozo. Jo yako pia na bato mbote pardon. Jamais. Pardon, 2 secondes gars. Kasi boutique. Jo. Moi. Merci na celle to ya Francis ma vie puis fi clip wana ba partenaire oyo ya ya film na nga et na na bosana na ba clip film oyo ezoya wana ya mystique. Donc bosabonner massivement na Mbuta Likasi officiel. Merci. Boya mpe pa na ngai Merci. bosabonner Ba émission massivement mpe ebandi massivement. Ouais, ebandi hein? Ebandi. Ok. Bo s'abonner massivement na Kapash Prod. Okoti kaka na YouTube na yo obeti Kapash Prod wana ba production na yebisa bino ya kosakana te, bomoni nazo slime, donc producteur alobi na konda. Ndenge ba mindele bayalaka. Oyo azalaka boye, akondi, donc bokanga deya photo mpona kokonda. Bomoni nde naza boye, eza esu te ojo système ombuta baki wana. Kasi poso ya nana mde sauve yo. Bato to bazosenga baposo ya nana, botinda mbongo, opesa explication bongo te. Régis Mbanza kuta azalaki libumu lokwa bafla oke jazz, akomi na libumu lokwa lance voix moke bongo sikoyo na ofele. Vraiment, en tout cas bosabonner massivement na Kapash Prod. Kala mingi te bomonaka bino mo makambo eza. Merci na baoyo balandi biso. Bonne fête ya indépendance na baorchestre nyonso, na bapartenaire nyonso, na baartiste nyonso, parce que biso tozali sans frontière. Et puis towana biso kaka boye kaka nde tozalaka rare, towana boye kaka. Merci na Botalikasi mpona lelo. Tosuki wana, bye. Voulez-vous une excellente décoration de vos événements avec un service expérimenté? Ne cherchez plus. Bernice Décor Events est là. Nous imaginons, concevons et réalisons pour chacun de vos événements.